Kasi ndoki te. Donc faut kozala à l'aise, toza na kope ya baparcelle, tokoteka mapango ya minene. S'abonner massivement. Makambo kitoko za awa na Francisco Prisca Bolingo. Alobi osalaka mosali. Nga aza mécanicien. Oza nani? Mécanicien. Wapi maboko ya mécanicien? Wapi maboko ya komemela mabele? Mécanique. Tala putu, bana tu ya putu. Mokili mobimba oyo bomonaka mokili mobimba sene eza kaka moko Francisco plus bolingo Francisco plus bolingo yango nde suka Francisco plus bolingo balobi to s'abonner. Ah, mina am bolola am am. Kinga. Kinga esili eh? 4 fois 4. Oh, nalobi eloko ya kolelesa wana soki balobi alingama lokola evida nde eloko ya kolelesa wana nga moko motu nabota ye nayebi ke ezalaka boye. Francisco, Africa Europa bolingo, Bavideo mpe bafoto Francisco, Prakata plus que bolingo, moto moko bien Francisco, plus que bolingo. Koko Kukwala Francisco plus que bolingo Rapide Afrique kusukama. Toza ba sincère. Oyo eza agence miso makasi ndoki te. Donc faut kozala à l'aise, toza na kope ya baparcelle, tokoteka mapango ya minene. Eza bongo. Bandako eza ibele ibele, tokosamba te yo komona lelo ndenge nini makambo na biso na. Mais nga mpe na na deux palais na zongo kuna. Na zongo? Oui. Batie combien? Batie palais moko ya 250 eza. Garantie. Garantie basengi 5 plus 1. Wana eza moke. 5 plus 1. Eza moke. Makambo ya minene ezali te, nayebisaka yo ya nkamba fo kozala à l'aise. Oh, vraiment. Père Magorodo, omoni biso fo tosala mbongo na kopo oyo. Mpo nde eza boye bapala kitoko eza. Ah, bana koloba te. Bonjour. Ah, bonjour. Ah, nde agence. Oui, agence. Oui, oza agence. Ozoluka nini? Nga azoluka ndako ya chambre salon. Ah, mais chambre salon eza papa makese. Nalobi zela nani? Mpona nini bino bobangaka makambo te? Oyo koluka chambre salon batindi yo pa papa to ya yo moko? Eza ya nga moko. Ah. Aluka chambre salon kombo na nga CD. Ah, CD. CD. Donc yo tournaka. Oza CD oyo obalukaka yo moko kaka ofandi obaluki? Te, eza ya kombo. Ah, kombo. Ah, kombo nde CD. Ah. CD. Merci. CD très gentil, je presse. Merci. CD. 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 Hein. Papa Magorodo, mais eza nini? Te eloko te, naza kotala CD. Sikoyo ndako oza koluka ezala ya chambre salon ya ngari to ya brique? Ya brique. Ezala ya brique. Ezala ya brique. Ba mama tete na lupango ya nsima ndako wana bazwi? Te, ndako wana bazwi te. Bon, toza na ndako. Ndako ezali. Ndako ezali bayeri wana esololaka bien. Kitoko. Aza papa moko social donc soki okutani na ye d'abord komona ndenge akoyambela yo. Yo moko okokama. Ma ndako na ye atia yango 5 plus 8. Lokola 13 mois. Kasi atie 13 mois, 5 plus 8, 13 mois. Yo oza na combien? Nga nga nakosolola na ye kaka oyo naza nango na moke oyo naza nango yango wana nde nakopesa ye. Biso toza bacommissionnaire. Koloba teka oyo naza nango moke naza siko soki yo olobi ya ye bongo ya biso bacommissionnaire. Ntango zimalu makolo na biso. Bino moko boyeba nini bosolola na ye. Olongoli biso awa na agence totambolaka na mbongo ya ntambo zimalu droit de déplacement. Nyonso wana okende kopesela kuna. Pesa. Bon, bere kama. Nakomisa ye na ndako wana ya ekongo. Merci. Tika kaka bakiti awa na agence. Tozu ya. Toke toke. CD tala zanga na mbongo. Ngai nalingaka baza wana te. Na opesa nyonso. Fo kotambwisa nga fo koyiba naza mokolo longoli nga makolo awa na agence. Yaka CD. Omoni lupango eza deja na clôture. Lupango si basala nyonso sila. Donc awa oza na eloko ya koluba te oyo lupango eza mabe d'ailleurs omoni porte. Allez, landanga. Alanda biso bi alanda yo. Ah, alanda biso. Tala ndenge mofandi. Sino ndako oyo moto arata yango eza lage motema ya berbisi. Arata ndako oyo kaka ye moko boye kaka na. Bonjour. Bonjour. Papa. Papa boni bino. En tout cas, Nzambe asokomba akimisa. Papa. Boni bino. En tout cas kibeza. Bazwa bakiti. Tuye. Zwa bakiti, zwilanga bakiti. Ai gogo. Ndenge nini bino? En tout cas kimeza. Yebisaki yo na koya na moto. Bozala awa po atali kenda kozwa bakiti kuna zwa bakiti. Yo nali koyibwana nini? Ah, mangi sasa mbimenianga na na liete na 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 loba ne. Igogo. Oye yo eh. Eh, babone na ngai yango oyo. Ah. Oyo barate. Pesa pesa bango bakiti. Oyo eza banzadi eh. Namela ode katana. Kasi wana sérieux tiao. Tiao. Eh. Una kiti boyi awa awa liboso eloko nini yo nani wana? Gogo bota bana mobulu. Eh, nga buta mwasi te nga mibali mibali. Awa nga za ba faux babone nga na buta eloko ya bien te. Nazomona pene oza na banzadi bapase na baveriki. Bon, Igogo. Lobe eloko boyeli awa. Eloko toyeli awa oyibi yo opesanga commission mpo na porte wana ye ndako. Kasi nga pene nalalaki te tozalaki nga wana na ya kamba mabeli ya kamba totambolaka ntango nyonso igogo mpo na koluka client oyo na ye na ndako. Nde lelo toye komona papa ye yeyo yeyo client ye wapi yeyo papa papa go obosani nga oya client yeyo ko igogo ndako wana ya chambre salon moto akozwa yango ye ye moto aye kozwa donc nga moye naloba ibere eza te maloba eza mpa na ye moko nalobi fo bokutana bosolola comme ça cd solola na baye papa yo oyibi ndako bayibisi yo nayebi bayebisi nga deja makambo nyonso epi yango naye natala yango. Oh, yo moto bele kozwa ndako yenani maboko no boye Mbaya na sana azana sema kufutela na. Nalobi osalaka mosali. Nga aza mécanicien. Oza nani? Mécanicien. Wapi maboko ya mécanicien? Wapi maboko omemela mabele? Naona bula menuisier. Atombolaka babloke ndenge omoni boye na bakilasi. Maître mécanicien. Kolanda boye te nasalaka nyonso. Oui, maître mécanicien. Tout fait. Bon, sikoyo oza marié? Te, na marié te. Oza bokofala nani na ndako yango? Nga moko kaka. Ah te, eh eh, yo moko te. Bongo yo peta seri moko aza te nani kobalulama. Papa, oyo eza lupango ya motu. Kisasa balalaka te, oyebi ke papi aza awa, oyebi? Oyebi ke papi aza awa? Eh, sikoyo ngai ndenge naza boye, ngai kutu nake makambo ya papi te nafandi awa. Ale motu bozoya kota na ndako, ngai mondo naza deya neti sengi. Kinga te maleka boye. Mboso batelemisi ye nanga ye mpe naso na aza ise ye mona wa ise. Debout non? Papa. Batika ba peuple ba ndenge moko. Tala et puis Igogo, iloko ekamusinga oyebi ke na 24 commune bayebanaka nombre baza. Oyebi ba geste na ye na ye eza sexuellement. Obaza ndenge moko yango eloko ozokamwisa eza lokola kaka ye moto aye kozwa ndako. Kingo oyo camarade na yo. C'est naturel. Sona a mina a bolula a na fana na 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 minute me mole a musa milomela mbamona maketa. Kinga chance kinga. Kinga sili eh 4 fois 4. Oh nalobi eloko ya kolelesa wana soki balobi alingama lokola evida nde eloko ya kolelesa wana nga moko motu nabota ye nayebi ke ezalaka boye. Toyeli mama mbongo atotiki agence yango moko foto. Papa bo ça va yo awa wa ndako ndenge eza boye nayebi te bango soki basoli na yo ndenge nini donc ndenge oza boye awa awa nazosenga garantie ya 100 mois 100 mois susi na nga mpenza ti okoti boye okufeli ngai aza mposa locataire akoti abimaka te okoti otikali awa soki liwa eye okufi na yo bakundi yo eh, garantie ya 100 mois po mutu lokola yo fo kosenga garantie ya bongo. Biso tokenda ba cimetière makasi ya. Nyonso ata nakopesa ata ya ata ya ya 200 nyonso tu naza nango nyonso tu nakosala. Eh, ndosana pe CD. Yebi ke oyo eza moto akonéglige Papa Magordo CD. Naza na nyonso ezali. Nakopesa ata odela nango nyonso. Merci amen. Meme nga moko. Place nazali place nasalaka mosala nazali maître. Oza maître? Naza na baélève bazali. Maître mécanique. Se bato boye konéglige bango te. Sala pe pine. Bango basalaka te biso epai na biso nyonso tosalaka tout. Naza na bato ya bapine naza na bato ya donc yo oza maître oza na garage na yo. Donc lokola omoni mpe mutuka na kati ya lupango yango prefo ya kofutela awa. Lere mosusu ekozala na mpani esali yango ekozala na mpani bokobenga bobengi kolo nango nga na basololi. Ava esili koloba eloko te naleli yo fort namoni lokwa nzete akwanga. Na lelo mabe nga moko ntango na ye na ye bokende na bino botikanga na ye nandimaki tenge na komona loboko na ye akokozala na mbongo oyo eza na c'est bon. Bato bazali. Bato boye mpe fo kozala na bango. Baza nécessaire. Aza nécessaire. Okomona kaka loboko nde ndenge wana, mais maître mécanicien. Tala sikoyo ndeti Ozwaki bapine oyo. katele te. Papa Egogo. Ozwaki aza congolais. Ovote. Ovote kaka, kovote kaka moto ya liboko lokola yo te. Vote mpe ta badéputé mosusu bazali kosala monotoni te. Moto nyonso aza utile na société, ye mpe aza na société. Oui, aza inutile. Oui, Aza inutile. Utile, papa. Amona lowa nzeta koko. Yo. Bongo yo Soki na oza nzete ya koko, yo ya lisangu. Papa, sikoyo fo tosala décharge, oyebi. Ok, ça va, zwilanga kaye, esili, esili. Soko sisa, nazomema mpa mama Ester Mbunga. Oyebi ye, Ester Mbunga, ye aza fournisseur, Ester. Ye wana yebi ye te. Nazwa kaye, tosala décharge. Koko, yo yebi kaka ngai natiki bana. Olobi? Natiki bana na ndako. Me bosololi na nga te, bosoli mutu boye na ye, mutu akufia. Kasi te, nalobi ye akopesa commission, kasi kaye nde tozozela, tosali papier, ngai nakama te yenga commission, yo otikali na baye. Nga mbongo nyonso kobima oyo eza mbongo na ngai oyo akupia bino, bokende kosula libanda na agence na Wana ezalaka te, Ikoko. Makolo te. Wana ezalaka te. So bongo tokei na moto na biso, na client na biso, papa Ebogo. Bomema kikata oyo oyo bino bolingi bokende na kikata oyo. Wana Kasi bokende na ye na pende na loboko yango etikala. Wana tumema ye tabama na ndako mama mise. Akubuka loboko bombe. Toujours na Francisco Plus que Bolingo, tosengi bino bos'abonner massivement. Os'abonner te, oraté. Mbabi bana Kin, bana Brazza, ne zappez pas, c'est moi, Francisco, plus que bolingo. Tala tosala biso te bisalela mwanza bifinafina so ozwi tele oma zapo change mbabi tika siano Francisco plus que bolingo me bolingo toza na sa tota teve sinaza amoto. Tala Francisco plus que bolingo yambo na mona te. S'abonner massivement na Francisco Plus que Bolingo. Awa soki olingi osepela, bafilms ya bien, baémission ya tokos nyonso ya bien, ah, tos'abonner, oh, oh, tos'abonner, s'abonner massivement. Makambo kitoko za awa na Francisco Plus que Bolingo. YouTube ezongi elengi anga nzambi eh. Babiloko boyina kukaka te, TV ezongi elengi. Tala putu bana tu ya putu, mokili mobimba oyo bumonaka, mokili mobimba sene eza kaka moko, Francisco Plus Bolingo. Francisco Plus Bolingo yango nde suka. Francisco Plus Bolingo balobi tos'abonner masubema, tos'abonner masubema na chaîne na biso ya YouTube, Francisco Plus que Bolingo. Chaîne ya kitoko bolobi Francisco Plus que Bolingo. Awa nde esika bolingo evandi, awa nde esika love evandi. Francisco Plus que Bolingo, tos'abonner massivement. Makambo ya kitoko eza awa. Bana tu ya église bas'abonner na chaîne ya kitoko boye ya bien boye, Francisco Plus que Bolingo. Esika nini bolingo evandi? Tos'abonner. Francisco Plus que Bolingo yango nde kangi masolo. Nga moshoko na s'abonner bo, pourquoi pas yo otala nga na doda yo s'abonner. Tos'abonner yaka moko, Francisco Plus que Bolingo yango nde kangi masolo. Bos'abonner, bos'abonner na Francisco Plus que Bolingo, chaîne ya YouTube. Bos'abonner ebele wana, mpasi so otali, bomona baimage ya bien, bomona makambo ya bien, baémission ya bien eleka place wana.